vous édifier. Mais na te aka obutu na moi na lubi eza na bato nsto kufungula ko Bible te me ba caractère so mérite na bomba lukanza. Puissance safa. Nani okangai na motema? Nani oyo lobaki ye makambo salanga na kolimbisa ete? Nani oyo lobana ke ye makambo lobelanga na ko pardonner ete? Bimi nzamba lingi yo pardonner lelo. Nzamba lingi o libérer motema na yo. Bimi ozo semble mozo na ba vraiment na motema. Ozo semble mozo na makambo ebele na kata motema na yo. Ozo semble meza na bato ebele okanga na prison. Ozo semble meza na bato bisoka ko moni makile pasuki. Bimi soki biloko lolengo na esama na bomoni bimi na délivrance petite. Nzamba lingi motema na yo ko mapepele. Nzamba lingi motema na yo eza libebe mata mutonga salama bomoni boza na 56. Bien momoni boye boza na sengo pe akopesa embote eningo la tsaki bolimbisi bien me limbisa batnusu basala mabe limbisa batnusu balelisa yo limbisa batnusu babotola yo yo lipamboli otala kapina o bazana ngo wana eza yanga menga lo nazo nyoko manzambe na limbisi bango pokota makambo na nzambe na limbisi bango pote obunda bitumba o malamu o mona ndenge bakosala benchisi maloba nzambe nga na limbisi bango ba o noso bazotemela bana nanga ozomona nzambe nga na limbisi bango o bazobundisa libala nanga ngai nzambe na limbisi bango. La puissance du pardon. Mais maintenant on sait l'exercice wana le pardon okomona ndenge ba maladie kosinga bato ebele babika na ba maladie psychosomatique ba souci abela ba estomac abela ba maladie moko ya kati likola kolela kozanga komitungisama bien mais soki lolenge na malade lolenge wana ebika rappela exercice pardon. Bible yango moko lobi le pardon c'est une puissance qui libère. Pardon que kofungolela porte ezalaka te na vie na yo. Pardon que kolongola ba maladie psychosomatique na bomoi na yo. Le pardon que kolongola ba situation o eza blocage na bomoi na yo. Mais nani asala yo mabe okanga ina motema. Média, la chaîne qui vous édifie. Shalom, shalom, peuple de Dieu, shalom na bana ensemble nyonso, shalom na bandimi nyonso ya HP Media partout dans le monde. Nzamba lola apambola, shalom na baye nyonso tu bandima kabiso, na musala tozo sala bazo ko encourager en tout cas puisque ozali nzambe apambola yo, sans plus tarder to gumbi metu na biso, poto banda émission na biso. Papa to pamboli yo, to tiki mama ona maboko na yo, nzamba alobaka, lubela biso, nzamba alobaka, tikate maloba oyo botambo na kati na vie moko na moko. Kango pamba te mutu nyonso tokoyoka iloba oyo azwa part na ye na kombo na Yesu Masiya. Amen. Amen, amen. Lelo toza na thème kitoko nzamba pesi biso sur la puissance du pardon. Amen. Bien aimé, pardon eza eloko oyo efungolaka ba porte. Pardon eza eloko oyo atali kamongo ezalaki makasi soki mutami kitisi. Bien aimé likambo ekomaka pete. Pardon eza eloko oyo ata likambo ezalaki grave ndenge nini soki yo mikitisi bien aimé ekofungolela yo. Eza na bana nzambe ebele bayebi kosenga pardon te. Eza na bana nzambe ebele bayebi te lolenge nini pardon ejouaka rôle na vie ya moto. Sans plus tarder tozo fongola Bible na biso tozo tanga na 2 Chroniques 7 verset 14 Bible lobi na biso. Si mon peuple sur qui invoque mon nom, qui s'humilie, qui prie, et cherche ma face, et si il détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux, je lui pardonnerai son péché et je le guérirai son pays. Amen. Bien-aimé, awa na 2 Chroniques balobi na biso, si mon peuple sur qui invoque mon nom, qui s'humilie, même kokita eza arme moko
et fongola kabanzela na vie ya moto bien okoza na problème moko songolo soko yebi ko senga pardon te e ko simba te okoza na kata likambo moko soko yebi ko lobela ngo te bien likambo ne ko s'aggraver yango so mona lelo bana nzambe bele bazozwa ba problème parce que na kata na bomwene ayebi ko lobate bien metango ya alobaka kaka na voix moko ya likolo alobaka na voix moko ya kumata likambo te za muke ye faut s'enflammer mais abosani ke na puissance ya pardon bien il fongola kama kambebele. Yango zo mona Bible lobi si mon peuple siki isimili bien me kita na kata ba problème ozana ngo na kata ba famille soko kitika likambo ane kosili na kata makambo ozana ngo na trois soko mi kitisi bien aimé e ko fungolo banzela bien me na kata situation ozana ngo bien me soko kitika kaka bien me okosimbelo koza koluka bien me likambo ikoza la grave ndenge ni yo kitaka puissance à pardon bien aimé zala na komi kitaka na bomo ina yo bana nzambe ebele alingi makambo nzambe mani komi kitaka bana nzambe kaka ngai bien na kata délivrance soko zaka mutu ya bongai oko perdre te soko za mutu ya bongai oko simba te bien mais soki mutu azoluka délivrance makambo za ngai lingaka te batalanga ngai na lingaka te basimbanga ngai soko salinga boy na kosala boy ngai bien mais tango zaka na bangai c'est que délivrance na nekoti te mwana nzambe ya solo soki problème ekomi na kata bomo ndenge Bible lobi na biso isimili amikitisi amimoni zoba mais na kata na koluka délivrance yuma zalaka te batu bakoloba batu bakoseka batu bakofinga oyebi poko mikitisi o mikitisi parce que oza na intérêt moko songolo ozoluka nzamba sala ozoluka nzamba kotela yo la puissance du pardon bien mikita kita bien aimé na likambo ozonyokola wana soko mikitika omwaka de soin ekiti na makambo esetelemela soko kitika kama na porte fungwami o approcher bandeko no bike bolimbisa ngai bien me ko fungwamela yo alobi soki mba peuple nanga ba mikitisi baluki ngai na nzambe na komimonisa meme za na bana nzambe be bani komikita te eza bana nzambe baninga koluka nzambe bakitaka te beme soko yebi ko kitate na vino bene meza passe soko yebi ko kitate bene me okosimba lipamboli te soko yebi ko kitate bene me okosimba loko zoluka te bene me kita na kata dossier wana bene me ba mona ozoba me yo yebe loko zoluka beme muta luka la délivrance atala ka gauche droite matin la ka promesse ensemble beme nzamba ko salela bene me kita bene me zwa bato wana surtout bazonyokola motema nolimbisa bango tia bango mopanzi zwa bato nyonso bazolimbisa beme loba na bango ke nzambe na nga akobundela nga beme nzambe ayebi problème oza nango beme yo kita beme moto akitaka beme nzambe alongisaka ye moto akitaka nzambe abundelaka ye nebela bapriere ozosala beme soko kiti okomona bilembo ya nzambe eza na bato mosusu lelo bakofinga yo critiquer yo balobi o bazoloba na utote na église kala mingi tana lobi ke zana batu mususu azo finga par rapport so batele pona siko poza na loko te azo seko pona siko soko za alobi na oza na loko te bien même soko kiti oko pese réponse 5 ans plus tard oko pese réponse 2 ans plus tard bien mais ça ba réponse mususu na vie ya moto ba pesa ngo siko te bazo finga pona mingi oza loko te ba bitele oninza mba osale mais ce qu'on a quatre na komi kitaka tabo mono be nzamba osalelo lelo ba mona ozoba oyebi loko ozosala lelo ba mona okizengi oyebi poko kiti be mena ko kita wana be nzamba ko salelo yango zo mona de konike lobi si mon oyangai peuple nanga bakiti ba mikiti si ba romona nga puissance à pardon be me soko kiti sikat na bo moyo makambo nyonso bazotuka yo bato nyonso bazoseka yo bato nyonso bazofinga yo bayebi te promese ya nzambe ezani beme limbisa bango limbisa baoyo basalela oyo bareunion limbisa baoyo babotola oyo libala limbisa baoyo nyonso baseka bana na yo limbisa baoyo nyonso tu oyo baseka libota na yo beme ntango yo kolimbisa bango nzambe akomimonisa yango ozomona awa Bible elobi na biso il cherche ma face et il détourne de ses mauvaises voies. Je l'exaucerai. Mais soko tiki ka banzela na mabe. Otiki bakanda. Otiki ko shina. Otiki motema mabe. Otiki ba division. Otiki biloko no soto nzamba lingaka te be nzamba okota makambo. Soko pimika kana double vie wana ozana ngo be nzamba obundela yo. Lelo bana nzambe ba balosambo na bango ezozala makasi te parce que ba otambo na double vie.
beme nzamba alingi yo na ngai tozala bato kolimbisa alingi tozala bato kolimbisa atata osali biso mabeme biso tolimbisa tosala oyo nzamba alingi beme ntango yo ozoluka délivrance kotala teke basali yanga boye kotala te bazongiselinga boye yo limbisa ntango yo limbisi nzamba akopesa yo ntango yo limbisi nzamba akofungolelo beme bato wana nde bakotikala bamakala moto na mitu na bango moto tosalaki ye boye tala ye azongiseli biso boye moto tosalaki ye boye tala ndenge afungoleli biso te moto asa nzambe na yaza bene me nateyaka o butu na moi nalobi eza na bato mosusu tokofungola bango bible te me bakaratin biso mekiti na bango baluka nzambe puissance ya pardon nani okangai na motema nani oyo olobaki ye makambo asalanga na kolimbisa ye te nani oyo olobana eke ye makambo alobelanga na kopardone ye te beme nzambe alingi yo pardone lelo nzambe alingi olibere motema na yo beme ozosambela moza na baremon na motema ozosambela moza na makambo ebele na kati ya motema na yo ozosambela meza na bato ebele okanga na prison ozosambela meza na bato bisoka komoni makile pasuki beme soki biloko lolengo na esama na bomoni beme na délivrance ekoti te nzambe alingi motema na yo ekoma pepele nzambe alingi motema na yo ezali bebe mata moto anga sala mabe omoni eboza na esengo osikisa ye beme omoni eboye oza na esengo mpe ya kopesa ye mbote elingi kolakisaki olimbisi beme limbisa bato nyonso basala mabe limbisa bato nyonso balelisa yo limbisa bato nyonso babotola yo yo lipamboli otalaka pena oyo baza nango wana eza yanga me ngai nayo nazonyokoma nzambe nalimbisi bango mpo kota makambo nango nzambe nalimbisi bango mpo te obunda bitumba oyo malamu omona ndenge bakosala benjisiti maloba nzambe ngai nalimbisi bango baoyo nyonso bazotemela bana na ngai ozomona nzambe ngai nalimbisi bango oyo bazobundisa libala na ngai ngai nzambe nalimbisi bango la puissance du pardon beme ntango kosala exercice wana le pardon okomona ndenge bamaladi kosinga bato ebele babika na bamaladi psychosomatique basusi abela baestomac abela bamaladi moko ya kati likolo akolela kozanga komitungisama bene me soki lolenge na maladi ya lolenge wana ebikaka mpe na exercice ya pardon bible yango moko elobi le pardon c'est une puissance qui libère. Amen. Pardon ke kofungolela porte ezalaka te na vie na yo pardon ekoki kolongola bamaladi psychosomatique na bomoi na yo le pardon ekoki kolongola basituation oyo eza blocage na bomoi na yo beme nani asala yo mabe okangai na motema nani asala na mabe lelo nokosimba eloko moko ya motuya me motu wana na motema mabe ya botola lelo yo zanga le mosu ozosufri beme libere kaka nzambe alinga futa motu moko beme nzambe alinga futa mutu nyonso tu oyo alinga sala exercice pardon na bomoi na ye po te nzambe afungolela ye nzambe alinga futa bato nyonso tu oyo batelemela vie na yo balinga yo sepela te beme nzambe alinga futa bango beme yo fungola kaka motema na mateya oyo libere bango nyonso babima motema na yo etikala pepele beme nzambe ofuta le pardon c'est une puissance qui libère nzambe ofungolo bien aimé nzambe akosalelo nzamba ko bundelo po bata mokili baye bakoza na nzamba solo beme nzamba ko épargner na ba danger beme tango bango bazo bundisa yo limbisa bango au moins ba porte ndenge ko fuma tango bango ba osala ba réunion ba konti ba kanisi ke o bango bazo sala yo ko leliso beme limbisa bango ezana batu musuna bifo ignorer bango tango ba osala ba réunion ta bango ka lokozo mona bango na ba mo ba me mutongo to nyoko me nzamba osala ya kokanga parce que motema les appelés libère-toi na ba makambo ezana motema libère-toi na ba fardeau evandelio ya salanga boy pona nini ya nyokola nga pona be me libère-toi tika moto na maboka nzambe punition nzambe efutaka koleka moto nzambe na ngako beta moto alelisa koleka ba maboni bakanda oyo zochela yi nzamba ko beta be me nazoyeba jour musuna na muki na tongo ndeko moka betisa kinga libaku na lamuki na tongo na bino okende ko lobela ye na lati na comme na porte na yo ki Saint Esprit elobi na makambo yo ko yebisa est-ce que ko bete na nini bongo soko ke kuna ngana yo abeti yo soki yo ke kuna alobi no pe maloba ko leka o yo nso ka tsaka yo yebi ko ba me ya lekyo na kolo tikanga moko nzambe na kozwa charge na ye beme nzamba ko beta monguna na koleka mbata na yo nzamba ko beta monguna na koleka ba calcul yo za nango yango na mutu neso to azolelisa ofunda eka panza
so mabolongo na otalisa nzambe batala kingandi makambo asali bien nzambe ezwa justice bien nzambe osala justice ko bangelo côté bien aimé alobi soki peuple nanga mikitisa luki nganga nzambe na komimonisa bien aimé kita kaka na kata likambo wana kita bien aimé monana na ozoba monana okizengi mozaka na objectif moko nzamba bundelanga alobi ngai nzambe na kolimbisa masumu na ye ngai nzambe na kopesa eloko azoluka bien aimé soko se débarrasser kana kata likambo wana bien aimé nzamba kubundela eza na babiloko musufu kabwana nango po baporte fungwama eza banzela musufu tika ngo po nzamba salela yo eza na batu musufu tambo zo tambola ne makamune ko simba te mais soko kabwana na bitumba ezui kimia amen bien mais na kati ya ba relation nzamba ko bundela mutu mususu kaka ndenge bozo tambola ne makambo simba te kabwana na yeka au moins ne baporte ne ko fungwa batu musufu baza ba Jean Satan aya pembeni po accomplir promesse ya bitumba famille mais soko kabwana nzamba ko kisima lobana bien mais limbisa ba ono so batelemi nzamba yebi naika ko bisa mutu moko il faut pardonner na mabenyo so batu basala bien mais limbisa bango ko continuer chemin na yo nzamba ko kokisa makambo alinga sala nzamba ko sele o mokili bongisa nzamba ko sale o bata mokili ba beme ezana biloko musu nzamba ko pesa yo famille bakanisa te entourage no pe bakanisa te mais nzamba asali yango à cause de l'obéissance pour fungula porte moko songo batu ba comprendre ko zana nzamba bébé makambo ebele nzamba bando sa na vie na yo ekozala toujours ka ba forme témoignage nzamba pesi pour la sabata mokili ke yo zaye nzamba vandi sio kama mpo batu ba confirmer ko za nzamba so nzamba lekisio ka na nzela mpo batu ba ki yo banga kai bime ko banga te limbisa kita luka nzamba so bime nzamba obeta bango nzamba kozwa bango en charge nzambe apambola biso. Voilà mon kenza bateka exaltation nzamba le biso sur la puissance du pardon. Na lingina mutu moko bakanga bandeko na motema bango basalanga boye bango banyokolanga ngala kotika bango te bango penzanga na bango tiliwa te ngai bien aimé limbisa po banzia no eza puleli limbisa po prière no eza na makasi limbisa po makambo ebele fungama na bomo ino bien mais soko limbisi bien mais nzamba oka lo sambo na soko limbisi bien mais nzamba ko fungolelo eza na eloko moko motu nzamba zo zelo liboso ezo senga ko limbisa po nzamba ko misa wana eza na eloko moko foyo simba cette année ezo senga ka okota na puissance à pardon po te nzamba fungolelo na ndeko no sto zo mitungisama azo yeba ndingi na sate bien mais yo limbisa kaka na ebike nzamba wana akosa tikate matea oyo ekota na bomo ina yo comprendre le qu'on est na tango pour te payer les années efficaces zambe apambola biso. Voilà numéro mosakoleza wana okobenga okosolola na ye azana pona ba conseil na prophétie osimba miko za bakolobela biso na yebike nzambe na biso alobaka akolobana likambo na yebike nzambe akomimonisa okumbi mutu na yesi kozali tozana na ina pesa communiquer moko tozana journée de la femme le 8 le 9 dans la convention moi la maman tous singa pena et soko simba mi atana moi 2 jours bengi biso pour contribuer na moi na likamuke otoza nango ayo singa biso makamba malamu yo singa biso fuma biloko ebele ezo singa ba moi soko simba mi numéro mosakoleza li wana benga biso to ko partager na yebike nzambe akomimonisa événement wana ezo banda le 8 le 9 to ko chape ba sport na ngo bokomona ngo na yebike nzambe akosala kati na bandeko baza awa yo ko participer za ko pe okoti na kata via vision wana nzamba lola akokanisa benga biso soutenir sur na 2 jours oyo na yebike nzambe akomimonisa nzambe apambola biso tukumbi mituna biso papa to pamboli yo bandaki na biso ko na suka fongola likolo isikeza ke possible comme possible ça biso faveur nzambe o asala kasela ndeko moko na kata ezesa pardon oyo moko na moko fungwa ma amona bilembo ba maladie bandaki ko tungisa esila abika bikamo atémoigner ko zali nzambe na kombo na Yesu Masia amen. Zambia Pambola yo, ciao. HPMedia, la chaîne qui vous édifie.